zosunga bato ebele. Mama Rosette Binkulu ayebi biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na ba graines ya ba fruits nyonso toliaka na mokili. Ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga ya vuka, ba mbumu ezaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali mélange ya yogurt oyo. Ezosunga bandeko oza na cancer, ozoleka na traitement na ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo ezosunga po ezosukula makila. Oza na problème ya foie, ya ba rein, olinga bongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki oli etika ndambo, soki poza na problème ya po, bana o ba mitungisaka problème ya po, ba mbumezo bimana nzoto ndeko nanga okokipe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olinga ofimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport boliaka yogurt oyo. Pona kozwa yango, numéro ya téléphone ya wana ya mama Rosette, benga sala komandi ya yogurt na yo, partout ozali ekoya na ngo na poste. Yogurt oyo ndeko nanga meka potatola. Mama Rosette umela, balobi benga na numéro wana, ekosala bien makasi. Yogurt. Ba mourezi nyonso ba mesana kolanda Irene Masiando ki o mama bino la kabino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vraiment kasi na banda kuna bino partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masole mama Irene esala ka vraiment bien makasi yango to ebisa ka bande ko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba ona nous ba s'abonner na site Irene Bundes TV bo s'abonner awa na Irene Bundes TV et que ça l'a vraiment bien makasi beau partager beau like en tout cas besoin que ça te botte mon sapina notification pour beau rataka masola maman Irene était ça l'a vraiment bien makasi partager bisan de quoi la maman Irene aza côté betaka ka Irene Bundes TV à kobima et que ça l'a vraiment bien makasi en tout cas merci beaucoup na fidélité bande connais pour benga maman Irene pour na ba conseil ba prière na bino ezo sala nzamba lola azoyoka. Topé sa merci na bande ko bazo soutenir biso ndenge na ibisa rabino. Topé sa raba bisou na sponsor officiel Betty, la patronne mo sale ki mibali na mbango ya docteur Achille Kapesa. Ndenge na lobaka respect na mo so ya mebla vende ndaku na vertiache ya kosamba ezate. Na ibisa ka onde kozola ndara olingo kende ko Kinshasa, ozolu kesika ko komela appartement loué ya kitoko, benga biso za numéro ya Betty la patronne. Ce qui posa na besoin ya transport ko ezitete, azape na bakara bien azo loué se yo benga biso kaka okosepela. Merci beaucoup. Na porte-parole na biso maman Anastasie Vita ya papa trésor chou balobi tazi vita imane ya papa trésor chou to pesa ba bon séjour reine Anastasie Vita ya papa trésor chou na kata ki sans voilà to kenda bango bande konyos bande biso partout to bosanite ko pesa bisou na maman bibi chez mwanzambi e uno bébé c'est de nous en direct de 001 Bibi chez mwanzambi e uno balobi umela merci na ya wili moucheni le vrai code Kada mboka tokendaka bongo na vie nanga Yves Djoboke garçon de luxe. Ba bia sola ra plus que li solo Yves Djoboke garçon de luxe. Merci na Jadon Fumu ya Zélande. Jadon makola et la telindezo bo mabango balobi ya la reine Vanisse ke bien makasi. Voilà, ba mourez union son to beta masonde ka to mesana ko beta. To ebisa batu ba ndara biso ba publicité zali toujours. Yo muto lingo bongisa nzoto libumweza la bien, benga mama Rosette Bikulu na kata Hollande ba yogurt eye. Ya kitoko bande konangai eko ede makasi po bongisa nzoto ezo ede ba maladi ebele, yogurt wana ezo sala musala makasi na nzoto. Ato zana tension o diabète, oleki na chimiothérapie ko ezite te o benga kaka. Ezo sunga mengi ba papa na bo pikiliki antuke zo pesa pe mwa force. Benga mama Rosette Bikulu na kati ya Hollande. Na bandeko ba na posa ya kokoli sa suki na epsa rabino na zana Edith Marquis. Azana ba pomade ba gam moko ya kitoko na epsa vino soko sombe loko pa Edith Marquis. Pesa nga 45 jours benga nga to rosu. La resultat kitoko makasi. Merci beaucoup na ba mure na ba mure zinyo soto pesa merci na Rita Chimuki na kati ya Dortmund. De balobi Rita Chimuki oya vye na biso Moïse akoti si ba frantezi ba vis bozo mona ya Gianni Verchache ya ba Chanel ba sexo midel inyoso eza epa ya Rita Chimuki na ba perik
Ya mikuse bobenga Rita numéro Rita eze pa na biso olingo somba ensemble olingo sombo chemise na kitamba na complet ezale pa Rita Chimuki. Voilà, merci beaucoup. Toke na masonde na bara maman Irene Abete la rabino masola solo a aubergine et les kakate. Bien que tozo lancé to sala ba pib ezo sala ebe ya Zakari Tulomba ba bien makasi mami la plus belle ya ebe ya Zakari Tulomba umela Inique na jar na ebe ya Zakari Tulomba toke bongo bom tengo bong salopuso babi beta malikia malikia na France azali obeti malikia oluke na Instagram obeti malikia.co akobima soit obenge na plus 33 60 57 150 12 na suka soki ngoko manzo tomba couleur moko ezala mobali ezala mwasi bande konanga ko hésiter te benga malikia azala ba produit ezana ngona hydroté yo benga kaka boko sola ko la tsonde nyoko sala po o se retrouver. Voilà, merci beaucoup maman Irene ayaka boye biso to beta kama sola sola aubergine awa et les kakateli sola meme bino le bande konanga e kozala pasi pe mawa me photo beta yango parce que mukileza na ba réalité na mo Mokili o eza na makambo ebele. Lokola nanu tokufite tokomona mingi nde kaka na ibisaka lipasa nanga mami longo ya fi nanga Jean-Claude Mimbangu na kati ya Londres na barane mami longo lipasa de moi. Lokola nanu tokufite mokili o tokomona makambo ebele. Ah mami longo umela motema vye na biso Jean-Claude Mimbangu na kati ya Londres tokendaka bongo bisone meme bine eza lisolo ya ndeko moko ya mwasi kombo na epe ezali mami. Ndeko wana za na Canada, abengi mama mama rani beta liso nanga, profite pepe sa conseil, na bato bazaka na misala ya bomo na bomo ina bango. Mama Irene na botami na fami moko ba boti biso 5, naza mouto abandundu. Bande kobo landa liso lo, très bien, bo partage, bo sabone. Na yu sarabini mama Irene na yaka na masola solo, tango na lobaka Jésus Christ revient bientôt, mwa na mouto azozo nga mokileza na makambebele. Me tango na yaka na lobaka bete lindezo bo mabango ba abana jiba bebe, toke ndaka bongo Irene masendo ki mwa soa lobaka na bino ke silence le ki mba su na pasi. Mwa soa tika silence na defo na rezo sosyo ezala hanga. To continue masola, bi mama Irene. To botami na fami toza 5 toza batabandundu kombo lange ezali mami. Meno ya fami na biso ko bimisa te obeta kaka lisolo. Mama Irene to botami 5 enfants na bon mama abiso na Kinshasa to bande koko na kitambo. Toza ki na biso bien. Toza nga ke lo kote ma soza eko sala papa pa bande ko sala. E koma ki na tamo ko papa abiso ya ki ne kokufa na Kinshasa. Tamo papa kufi na Kinshasa. Grand frère na biso ya liboso, mwana liboso. Toza ki loko la 3 filles, 2 garçons. Quand vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous grande sœur que vous avez dit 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 que mingi avez dit que vous avez dit que vous avez Irene, que vous avez dit que vous avez dit que vous avez na que vous avez dit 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 Yango zwa gato, ngayi, magato ndeko beta nga mingi grand frère, soa linga kinga mingi me, abande ko beta nga pam pam. Soye na sali gafa o beta nga. Mwa mama abiso azo tomboka, puko beta ke boza mwa na moti tika mwa na nga mukie. Grand frère ndeko beta nga, mama zaiko silika. E koma kina tanto pa abiso akufi grand frère nga ayaki na epoto. Tan grand frère nga ayaki poto ayaki na Canada. Ya na abiso abiso ayaki na Canada. Tan akomi na Canada, e ou me la kite. Kelkane, grand frère abeng mama abiso abike, il fwa ben disanga. Tana si maya na biso grand sœur na biso azali grand sœur mususu azali ya mobali azali ngai pe na azali leki ya suka me atiki bangonya sa sopona kaka abengisa ngai mama Irene na miyebi deja na za mwasi ton grand sœur grand frère zo babengisa ma mère na zali dana za na 18 ans grand frère bi il faut na ya potone ko continuer betide na nga na Canada mama biso pa sepela ki na yaki Canada na yaki na ba 18 ans ndam no ke 19 ans na Canada mama Irene na Uzbekistan na nga na Canada wana tangi na nga lo na za mwa si munene na na 35 ans bientôt non sala 36 ans na za deja mwa si munene si pe na boti awa na Canada na za pe na mobali me ratong na komi na Canada lo ko na mama abiso pa so uta ne ko kufa na sima wana grande sœur na biso ya mibale a eu chance a ye na e France oya mi sa tupe a ye France. Et comme il y a des gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont
trois gars, un grand frère, un moko, na ba grand sœur, un ami balé, baza na France. Maman Irène, nga na se retrouve na Canada. Maman tikala ki ye moko na ba maman lek na biso, maman komé ko poussa na moba malade. Grande sœur na biso aza na France, abe bengi sa maman aya ko za traitement na France. Ba na nzambi bo landa solo très bien. Na ebi sa kabino biso beta ka masola soto sela ka proverbe 19:20. Pwe sunga yo nanga na suite ya vie. Bande ko mingi balanda ka maman Irène. Balobaka te maman Irène betara kaka masolo yo. Tant mon fifi tomo la japonaise, maman Irastine na landa masolo, maman Irène abenga kalobi zala kaka yo. Merci na fifi tomo la japonaise, maman Irastine na katsa Bundesneve na titi Gracia Bundesbank, bank, bank. Abi maman Irène, ton bison to bimi te na bison na poto, maman kome ko bela bela pa pa to tina maman mbongo ba kisi, grande sœur fer ko se destep, maman yo ko zo traitement na poto. Tant même sauté so Kinshasa ayaki France. Tant maman est France, a koma ki na ba de moba 2020 wana se ba malade e chofa ki mukile ningana ki ba pandémie et tout maman biso koma ki France na ba tan wana. Tant maman ko maman se ba malade makasi ko vimba makolo, maman se na po ma santé makasi na HP. Grande sœur a bengi na France, maman komo zo ba traitement. Tant maman sa sali 1 mois et demi na France, na yebi si grande sœur ngana zo zo a congé na zo ya kota la maman na France. Bande ko bolanda solo très bien. Ba pandemi makambo izaki belé na ko ya France et puis ça c'est ba vol izaki mo mbilinga eh mo ba ko kanga menga na sala ke fort na koma ki France kota la mama abiso muko na koma ki France ezam koma sa kota ke hôpital ne ba ndoki ne pa dorté ba kangisko mama na hôpital tant on a komi moyena ke komo na mama na ngana hôpital ezate ba ndeko bolanga solo très bien pona nini na mama ba ndoko kota kota hôpital te vi mo ki izaki mo mbilinga pona ba pandemi na zaki na ndoki pe ya grande sœur nga. Maman biso sala ki 6 jours l'hôpital babimisi maman. Tant maman en anda kuna yambi maman ambiance sala ki très bien mais maman sala ki vraiment fatiguée. Tant tozo ki ende 4 jours nanda kuna biso maman biso komi ko bela ba grippe bandi ko sala maman. Da komi ko bela malade a bela raté ma grippe et komi ko sala maman. Ndeto yako bunda bunda ke maman pa dote to eko découvrir que maman zui COVID. Maladi maman zui azala ki na ngote. Azaki na maladi na zaki kobele bande kotumisa nzoto yon lokwa mkolo. Ake ko zongo siko na hôpital e sika batia kiye. Loko la mikwa na mi pepe zaki ko renye. Mama ke azui maladi kuna. Tang azui maladi, mama yako bima. Babo yake bima nanda kubatunga ki mama. Mama vande kune koma ki batia mama boye. Ba zombi sa boye. Mama pe mezo mata. Me mama fande ko luba. Bien ke to bande ke kotete me to bande ko sola na telefon. Ayoko yi babengi grande sœur nanga. Babifu batia mama na biso. Na koma artificiel po za na koma paiement mama abiso alobi na yana so amenga na zolo bananga bien que pe mezo tumisanga me na zolo bananga yi ah mboka na luma kambebele nga pe santé zo ningisanga lelo soki na zate oyebaka histoire ya mwana na biso ya suka donc sœur o apesinga solo mami o za na 35 ans na Canada ko sa 36 ans mama na banga ze bisa yana eke oyebi histoire ya leki na yo malamu. Nyonso na yebisa na bombelo eloko te badresse nyonso na pesa ndenge na yebisa yo ndenge pe na yebisa mama leki na bino zalaka na Kinshasa soki lelonga na zate ne bakotanga koma mamboka nyonso so na bimite yebisa leki na yo verite to rotika ebongo tika nayo kayana nga bi mama pona nini yo moko yebisi yete mama Irène mama abiso abi pesa ngai azunga bi yaya makambu nyonso o yana wako yebisa yo yo kai. Nga na zana nga malade. Eza lo kuta te za livre. Ndenge nyo so koye bisao. Eza ndengwana. Ndima ye. Nga mna pese permission lelo a ye biso. Mama. Nga na zana mwana suka. Ya ya koye bisa nga ye nini. Abe a koye biso karake. Nga na zana ka mama na yote. Meko panikete. Oza na mambo kwa muta malamu. Oza pe na fami ya mabete. Mama Irène nabi mama. Yo zana ka mama na nga te. Ba na zambe bola nda lisolo. Bo partaje ya ngu. Mokili eza na ba réalité. Masolo suto beta, on dirait théâtre, on dirait film, on dirait na suka to rotsa palalala, mais eza na mutu mobimba. Azo vivre pe a vivre makamba boye na bo moyina yi. Mama Irène bandi ko le la grande sœur na nga suite fa mama to rappeler o kasi. Loka ibati ona kanga misto sambela ya na nga prier po na mama biso ba kote ma biso na koma. Tama sa kote na koma wala nga na ekote la mama na France. Mama sala ki 6 jours lisu na koma, mama biso ya ki kokufa na France. Mama Irène za ki shock. Moyena zo na su Canada ezate, na zo le la mama na komi troublé
parce que maman a lobi que na za mwana été mais bananga na botama na mokila nzambe na ebika ba yana nga 4 wana baboti biso 5 maman na nga ye wana papa na biso ote ko kufa ce que problème ni ngo zwanga na vie na ki mukolo nga mwasi munene boy maman rena za ki choqué toleli maman maman nyo se leka ki bien la fallait corps à maman et que de Kinshasa viva malade yo ndenge za laki awa to yako se décider to kunda maman a poto nyo ko la corps à maman te evanda mine landa kama lili tokunde mama abiso na France grand frère Canada pe ayaki ezalaki vraiment choc après wana ngasko na changer ki bien nazo ngana grand frère Canada nzela moko nde ba yaki ko vendi sa biso ba solo li nanga e pa ya grand frère bango nyonso ba yeba ki deja kananga mais loko moko na sepeli na liboto pe na sepela kana ba yana nga banda na kola na mona différence te nanda ka ba parents nanga ke naza mwana mutu mususu na tikala ko mona mote ya na nga za iko beta nga mingi se na kimi classe se na sali bêtise na boyi ko lia ya na nga obeta nga mais ya na somba alela nga grave ya na somba so ka tikela ko na chambre na imuta osimba te mais se nga na simbi a lobate na za pe na petite chérie ya grand frère celle so tala ka ya poto abande na ko bengi sangale ki na banga suka a tomande ko potana grand frère na za mukola momo na manke la ndinga betinga mama zo tomboka a kote la kanga mama wana na mona eloka mabe na libota wana te ba ko ye bisanga ke mama le ki pe na Congo mama le ki na biso na lingara pe mingi na Congo mama le ka pa ndai ko linganga mingi eza pe ka nda ko se mafisa linga voyager na papa ba ke ba village ba ndai ko kikutika nga kuna poto za batabandundu na ke na mai na fel nyenga pe makasi baby singa di kamto so mama le ki pe aye biango mais ko za la panique te yango te ko kabola biso mama a lokota kayo abi abo abi oui mama lokota ki ozaki na 9 mois ozaki bébé ya 9 mois ba bwa kayo ezalaka na tongo mama muta lokota kayo ezaku tu mama te mtamona kayo papa moko amona ki azo kamwa kamwa mama tanga ko bozoka mole bozwa mwana ngo bozoka mweka na mabele boy mwana 9 mois mutu munene bo lingi e boy na ide nini botela babo ka beba 9 mois beba 9 mois avandaka beba 9 mois alia kaza deja beba mukolo ba lingi na bilamba na ide ke babo maya kufa tellement de ko bouger de tata wana amona ke za ki mukola mwana mwasi ote mama abiso azwa ngamba mwa kinda na nga na commune tanga ke na nga na commune ba bazaya ki vraiment ebele paniqué mama kende kuna mama a bisa portail garant ke azune nga boko langa l'état a yeba ki bona ndel solo très bien l'état a yeba ki tanga maso andi ko boko langa nzoka mama o ya bua kakanga ti panique wana ba ke na commune ba sali boye mama alinga zoye mama a bua kakinga azala ki pe na kati wana na kati mazala ki penza mwana mukie mama a bua kanga oko ndima te muta ute kubuta azala ki nzoto mikie mwana mukie mwana mukie mo c'est l'explication a cause mama a cause na ba 18 ans 19 ans o ya bua kaki mwana mais mutu mwe ba ke yaza na kati a full wana azala ki ti mama na bua kaki mwana nzoka bande ko landela mouvement nyoso ya mama o ya lokota kinga tant mama na zwinga l'état permettre boko langa tant na koma kana ina ne 6 mois j'ai une fille wana ayaka tina lopango ya mama na biso oya uti ko kufa abine mama na yeko tala bébé oyo na monaka oloko taka mama abine sh ko yako lobaka makamba boye pa na ngate selon so ba ya na ngabite mama ndeka na mona evenema ba ibisa ngo to lokota yo na yeko tala bebango mama ibise bébé na nga zata za ya kulala balaki saka epenga te jeune fille yango akenda kana ye mama sko akanga elonga jeune fille jeune fille ngomba ko mina ko ya pa na biso mingi ko tuna mama santé mama boni bozage boni mo ala suka mabane azana e bien mama ira to na ko kisa ki 5 ans c'est un solo jeune fille wana ayake pa na biso ay bisi mama na nina sola na yo mama bi problème na bi mama na eko sono propos ya bébé oyo o lokota mama bi mama oye o suki 4e fois bébé nga sali yo nini ozalaka ne vene mama oyaka ko luka pa na nga po nana na kiso adresse na ngai pourquoi la tika la kolaksa mutu adresse tante mama na bando luka kana landa parce que makila na ngai mama bi makila na yo abi oui aza mwana na mama bi mama na ko ko bengelo ba soda ba kanga ndengo linga ka mwana bi mama ko benga ba soda te bombanga aza mwana nga oko manga même l'hôpital ba sang ba sal so testa aden ba komona ke aza mwana na nga mama na bora ki mwana volonté na nga te na vanda ke pa ya mama le kinanga mama le kinanga mtaebi sanga eh yo salama kama minene boy na Kinshasa landela ka lupangu wana mama le kinanga mtalobaki na nga bongo nga na utaki na nga mbujimai
bolanda solo bien na uta mbujimai mama le kinanga mtabe na Kinshasa meti mama le kinanga zo bengsanga aheba kiteke na koyana bébé na maboko ya 9 mois ya ngona taki na bouton bazaki te na mbale mwana bokake na sens ke akufa na bokake na poubelle na kamwa ke siko lokotelenga na bokake la kae wana te na yeba kate so emuta zo kae ka suko deposer ona kotona nga na comprendre te ponga na tikele kiyo na tikake na mwa liboso bona na solo très bien mama na passé vie moko ezalaki ya pasi papa na nga na mama na nga na mbujime baba lisaki nga na mbala mukolo Mobala nga zalaki na basi na ye deja mi bale kuna na mbujimai. Azalaki muta ba mbongo ya ba diama. Ba forsa nga na kende li bala wana. Ba lia mbongo ya batu ya tatana banaza aka na 14 ans. Bola nda solo très bien. Papa na koma ki ko zwanga. Abi makanangai loko la mwasine azola kinga sika na vandaka kuna na mbujimai. Mama nga na linga ki papa ante papa na zaki mkulu. Tanga pesa kinga zemi na tikala kwa yesu wa famina ngateke na zana zemi na kimaka na bimaka na mbujima na kendaki na mboka mbwa pesika kombo mbwa mboka mbwa kwa kote wana esika na kendaki kubuta kukuna tikala ika na kontaki na mamale kinanga na zaeku soe mutazwe ya na lobi mamale kinazo sufri awa de mamale kaloba ki lokolo kimi libala wana bima yaka bango pana biso ebike na kimaka mengana ebike na kimaka na zemi ya tata wana ya mkolo na bota ka mwana esika na kendaki na koma kina bebe na maboko ta ona ki Kinshasa mwene na bebe tie pa ya mama lek mama lek edika ke na kima maibi teke na kima ka liba avec zemi na ya na Kinshasa na mwana mona ki mabe yango na bora ki mwana histoire za livre ta la kombo ya famille na nga na mbujima yango yo mobali na bala ki kombo na yango yo ta la dati na kima ki yango yo mama lek na nga vanda ke sika boye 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 mama na bengi chauffeur na lobi Toke toke kotika mwa mwa suwe sika avandaka. Mama Irene, mama na kukaki peko, mama biso akufa kwa peko kandisa mama abiso. Ate na vwati ba kenda, tie pa ya mama leke ba mama na biso. Ba koma kuna ba na nzan bebeo ka mama leke wana abandi kolela na chiluba. Alobi na mama na lokotanga mama abiso aboko linga ya mutabandundu. Ma Irene, kola na zala ka mutabandundu. Banda na zala mutu. Na aje at mkolo na eko aprendra kenaza muluba. Mama Irene, yango ba ya na nga bazaka mwindu, nga na bima chokola moko boye, na bima ndenge mwe longi mususu me, loko na mama na biso pa zaki muta pembe, zo kuma na zwi na nga kaka mama, bango ba zwi na bango papa, e bandaki na woko leka. Maik na so esplike mama, mama abiso oya auti kokufa, kaka ndenge, mama na biso abotanga a esplike ki mama oya loko takinga. Mama loko tenga telma zaki mama wazaki deja mute mama la mwabina kwe ko mene bino vidyo. Me, E loko na kwebisa bino foto kende na yo mama leki. Na leta. To yebisa bango ke, ba para mwana o ba mona ni mama leki wana aboyaki. Yabi mama, te toko sala ngote, yo boko la kaka mwana. Neto mwone sika mwana zazane pene sika bien, boko la mwana nzamba ibi ndeli akomeme la mukili na ye. Mama irani batika mama na bo, mama na pazwa likamuna papa na nga ba bomba. Ba boko langa bongo mama ya tomba ya nanga ba koli bako nikolo mama beteli ba ya nanga histoire wana mutu moko peta manifesta ma bepa nanga azate ba vivaka nanga biye loko la leki na bango trace ezate ke naza mwana libota mususu ba mama leki ba leki ya mama abiso akufi ba yebi me ba loba ata na kofinga me ya na mona eloko te na kola très bien mwana mayele na tangi Na ye kotine betili msu awa na Canada nzamba pesa nga libala na boti na za mwasi na bala mibale na zo sala vi na za pena vi ya pasite. Baya na nga batika nga pete. Na bota grande sena nga uta France aye Canada. Toze la kafwema tre bien problemi ezate mama Irene. E loko nye ko beta di solo oyo na permission ya ba grande sena nga o pesa mingi ba parent conseil. O bazala kake. Mwana lingi mobali wana te, me ozo lingi se na makasi, linga ye, asa mutambongo, oko zala bien, libala ezala rate po mutaza mutambongo. Mama Irene, pourquoi alo biboye? To continue di solo, mama Irene, tomba ye bisina mambo esala kinga pasi. Na isi ba grande sœur nanga asa mama mabe. Grande sœur na bi meto ye bi kamem, adresse na ye, mwa ba coordonnée za vraiment assuré a famille to retrouver facilement. Ndenge mama bande ko tika te ko landela bango tout le temps tu ya poto mama solara na bango
babi ma nexia ya na moni vraiment importance na ngote na vina age oyo na ebi na nga ba parenté mama na nga kaiwa na kufa papa na nga ya na nga bazabino na za na nga mutabandu ndubo komisanga muluba na ndenge nini mama Irene ya lobi na nga me mama tikela kinga parole ya ya mama loba ki na nga soki azate na sale fort na la kisao mama atoko kende kuna te posa deja responsable mutu na yo eye ba quand même pou e pa ke kopé mana kimia bité mama opé mana kimia makasi mama na nga tikali ko yiba nga te mama na nga tikali ko maltraiter nga te nazaka na potom te même c'est un grand frère na nga liboso mais en réalité nzo kaza propre grand frère na nga te mais le ko to koli na na mona na nga différence te na en tout cas la lingi mama na te mama Irene tozonga ki Canada. Grand frère na na ba grande sœur na ba ngone so comment opesa na ba conseil mukem ke grande sœur na tsinga ma te nzambe ya ko limbisa eza bien par deux a puissance se libéraka to ti ko pedre mama to pedre papa tande to tsikali bana bana to za la mute a malamo ye na pesa na ba conseil mère na yo kake kaka ba conseil su grande sœur a pesa na ka pona limbisa mama a botinga me nga na ye bi ete na mona ete na zape na problème na ete na songa na Canada na sala ravina nga mama Irene lo koni esali po beta li solo bake eza pasi mki leza na makambo ebele bande ko partage histoire oyo eza histoire moko ser mami a vivara ngwaza na Canada eza vina e bien que to bombi komba fami me li solo e beta mi na permission ser mami na bande ko na nyonso bandimi na beta ngo mena tanga kombo ya fami na bangote parce que bango nyonso na ser mami bazaka kombo moko kombo ya papa na bango akufa bazana kombo na bango ya fami bazaba batabandundu. Abi mama Irene, na vandi monsu na Canada boye. Grand frère nanga benginga otos na Canada, bis nga mami sava, bis sava grand frère nanga ngolo balanga mi na français. Abandi ba français milé nga bi au fait grand frère lingolo banini parla. Oh non, toza na mauvaise nouvelle na famille abi. Comme quoi abi, grande sœur non na France aza mala monté, azobela. Abi grande sœur azobela, oh wapi. Atengesko ya na biso wa mi bale ya mwasi. O azalo kola mama na biso, atikala mama na biso. Grand sœur nga pesa pusa ni bota le longa na 35 ans na non sa 36 ans. Grand sœur so salam kolo pesa pusa ni azapela o ya eba na siba pesi ekutu bakoko. Na isinga o grand sœur azobe ne bakangi grand sœur na cancer ya libele. Mama Irene na banda ko le lokola folle. Na bi grand frère pourquoi o yebi singa nga bi naza obligé a ko yebi sa yo. Mais luka obenga ebo solo la. Mama Irene, na perda mo bel nanga zo ko kalme ngate. Na zo le londre na kufeli mutunga binzambo lingo te ya biso nini. Nga na zana nou traumatize mam na zo yo ka buzo ba ke na zana mama moko na Congo. To uti ko pedre mama chéri, mama na ngwa linga ki nga mingi ko leka ba na nyoso mama Irene. Mama na zo ki nga pedre ba caprice na nga nyoso. Mwa na tsuka na nga botika e. Ti na komi mwa si mune na e poto. Mwa disiksyon na botika mwa na suka za leki na bino. Mena za ki deja mwa se mune ne. Mama na nga so nga ka bebe na ya suka. Problem ni ye po mingo sa abiso. Mwa yra na zala panike. Na soye na mobile na nga ilfo na e France. Na bengi no grand ser na nga. A ebisi nga mami. Nde ka grand fwa ebisyo sante e za bien te. Men so ki o ye rapide ko zala bien. Pona son marambu surtout pona bana eza makambo yo yebite otosula wana bosa nango pona bana na yo ndenge za baza awa bakoko no bazaliawa na mona yo peno sana mutema ya mama abiso mobimba eza malamu ngana sola na yo na ebisi mbai nanga ifo na kende France mama Irene na tambola ka lokola folle na Canada na kenda kobimisa mbongo na bank na olela na osomba bien na olonde na kufeli mara na sala voyage ya pasi. Tant que nous avons une nouvelle, nous avons eu 9 jours, si ma salle qui va en voyage, nous avons eu France. Maman Irene, na koma na France, na bimana no mwindu, na kola, na kondi, na komi le ngami kolo po na pakola sou ma foutate. Tant que nous avons quitté la France, wana ki nouvelle grande sœur nous na cancer, ti na soumba bien na bongisa ba na ba misala tout na salle qui 9 jours na Canada, ba nan aucun nouvelle, nous avons appétit ki manga, na pakola sou ma foutate. Na le la mobile nanga komo kalme nga bana bayebi ke donc famille ningani nga penande mutamalela grande sœur te aza mama o to tsikaline ye wana yebi ko sangisa biso mama Irene na zaki biye na komi na France bon frère nanga mobala grande sœur na biso o ya zobela te mususu wana grande sœur musu mobile nemte yakozo nga ta ona komi pa ya grande sœur na biso o ya mobile na yakozo ane se ah po ni to kemba mwe pa ya yate ya mukolo abito zo kende to ye awa po to zo kaka bana. Na grande sœur nous portons ça la route ensemble. Grande sœur n'a pas ça la voiture où y aille. Bah na nimbali bakuti pa na biso.
yeye moko to landani to keti kuna po ifa za susu grand frère na biso quelque part azaki na voiture te to ke biso c'est pas grande sœur azo bila bande ko to komi pa grande sœur azo yambanga mami na ngaye ne sengo ati mami o baby boy pona ni mami eh mami ko mi mwindo konza biya ya ndongo pesinga nouvelle na kuti o boy to za na o bien abiya ka ya bon yango konzi babi bo baby sanga moral na na kuti ba grande sœur na ba na bango bien bana bango propre santé que to kanga moti ka mere na kondi ba reste ku finga na mutu na eka ka santé c'était donc vacances moi y a ba problème mais bon c'est kuti bango ba za vraiment ki to ko santé bien ah mais e ba bi zobela mais bino boza bien bi mami ko yo ka se mami bongo yindi bo epo na nyata sanga malade on za mo na nzambe te to koti na ndoto vena kuti mama moko avandi wana na pesi mama na mbudi ba koti na chambre na bimi na ina salon quand fois benga mami vanda pesa maman beauté yamba na maman abina pesa maman beauté ma boni santé abi mami mama boti yo yeyo eh tolobaki na oke grande sœur na za na cancer po monté mais ko salo moto moto par rapport à mon au porta ki pa grande sœur na yo tebe ke ko ya France mbango mama azawa za malade santé ni za bien té mama banda uti ko ya azoko ksa 2 semaines awa au moins tant to benga kayo mama o te kokoma mama Irene na toki ngabi poani boye bi senga kate ki mami mama bota yo aza na France ya kato sola boke bamba malade ya munene bongo e pa grande sœur grand frère boko ki bobo mangana kufa yango grand frère Canada soye na bengi ngabi to soye na ya bi zala calme ba lobi kutu do bandimite ke bo pese ba chimie makasi e koleka bien bango baso me mama ka ndeti normal mais ngana zaki na shock bokoke bobo manga pe na tension na kufa na seli voyage ya mabe na tiki bana babi soki to loba ki boete to yebio linge ko yate nengo bakoko limbisa mama te meto osala kama loba oyo mowe ya loba ki mama le kina Kinshasa kende ko luka mama na yo ndenga banda ko luka ekuta mama pe abela loko na nga na ebi ndenge basala po na kobengisa muta maladi na soye ba mali kina Kinshasa na soye ba ndeko nyo so to bengisa kame mi mama abotale kina biso aya kozwa pe traitement na poto ndeto seka ba demanche ya mama ya mumuto sala ki tobe na so ko tuna programme po linga ki no boya mama yeyo mama Irene na lela mama na ngata ngona moni ngata babi mama no na mitali siko na comprendre habiter na koka mama oyo na ise mama poko sala nga boy na vie soki na kufa ka nga ko bo manga bi ya ya bo mwana tala age na botela mama na nga botinga na age ya 18 ans tanga botika bo kinga na 9 mois mama na ngoki ba 19 ans botinga na age ya 18 ans lelo mama botinga za age ya 54 mama na ngaza non makasi na nzoto bien ke malade mama ndiko rencontrer histoire ya vie na ye ndenga za ki maltraité na mbujima e pa ya ba propre parents na ye ba livrer na mobalo e za ki contre volonté na ye pomba no zaki na mbongo atongia ki ba mama ba mama so ba koko na biso ndako na mbushimai alinga matso zaki mwasi ki to mega abande ko abize na mama biso na permission ya ba para na ye mama na nga bande ko bo ya bi mama biso pa ba luba to yo ka ba parent na kende pa ya papa wana mko baba na ki kokoma mwasi na libala azaki deja na basi ni bale na koka ki te ko vande sika mo kesika ba tia ki ngai na ba mama wana lokola bambanda ba mama bandimi na bango ke ba yambinga mbanda na bango ya mwana mukenga na kukakite na kimaka ko kima na kima na kimaka na zemi ya papa wana nde na kaskada ba mboka mi peska na kende ko bota yo na nde ba bengi senga na Kinshasa na ikino na mwana lokola ba yeba kite famila ngeska na kima ki na bota na ngaki pete mai ki na ngai ba ki na bota ya mumo limo wana kote la kinga na bwaka yo mama na ngasengi ba pardon mama na nga zala ki maltraité makasi tolimbisi mama na bayana nga na minute o maboti nga za na France azozwa traitement mama nga na uti kozonga na za na Canada na vandi 4 mois ya ngoyo fona kende susu na décembre na France na bana toke kuvanda suna mama mama zozwa ba traitement mama za na ebi azova ndepa ya grande sœur na biso mama Irene na ebi si bayana nga na landara mwasi moko komune Irene Masiando ki abita kama solo na pesa so na biso ba beta ba bi problème ezato ko pesa mami bomba ka komba fami pesa kaka batu conseil ba o ba lokota ka bana batu ba e ba ko bate la bana mama nango ya kufa zali mama chéri po nanga ba grande sœur nanga soki ba fami za kana ba problème biso toza béni
Toza namour moko maman Irène pas possible. Ba grand frère na biso na basi ba bala ba za lokola ba semé ki ange. To se comprendre quand même na ba belle sœur na biso. Famille na biso za famille ya kimia toza ba tabandundu. Bien que na kimuko na ko apprendre ke naza muluba ma Irène nazo koka jamais ko biso mtu naza muluba pona ko banda ndenge nini. Chiluba na muneko zate accent ba lube zate comportement lube zate naza na nga mtu ya bandundu. Na kokufa na nga kaka mtu ya bandundu me na ko aider maman na nga. Na yina ki vraiment maman na nga makasi me bayana nga balimbisi maman nga pe na kwa na yoke na kabayana nga nazalo kwa mwana mtuka na bango. Grand frère sa kanda obje nga bi il faut limbisa maman. Maman ataza mutelba balimbisa ke tala maman za ki mwana muke. Tala vi maman mena. Biso poto fan sa wato ziba temwanya ti na propre famille ya maman. Poko kona nga bota maman biso pe akufa. Avant kufa pa se nga ka maman na biso pardon. Kende nga maltreta, kende nga pesa ka liba la contre volonté. Pwe kome ki na tamo za ki na Kinshasa, ba koko na soba tike na mbujume ba yeke, ba zo van de paya, mama zo van de paya, mama yeke na biso, famia ki koluka, mama biso ba senga ki maso ba pardon. Ba ebi siye peke, abota na papa, na papa mo pa bota nga na mbujume, akufa mama Irène. Na ebi si mama, koluka te o lakisanga ba na papa wana. Na ye ba ta source ya vie ya papa wana te. Le quoi na reconnaître au maman na soka papa na kufa papa na so esinga papa na muso muluba na ozala traumatisé botika nga ba ya babi OK ozala raison batika yo mais photo sunga mama mama yaki maladie maladie mais lelo mama Irène maman to te ko makasi maza ina maladie ya grave tesaka ba condition mbongo ndenge zalaka mama zanzo to makasi to ozana décembre na mobile na bana na France pona te kota la mama ya mwana mama Irène pesa conseil na ba parents. Même à la poto to mona ango. Mbozana jeune fille, mwana mbali moko ya mundele azana mwa vie, ozolo bani ya kangama mundele ou bo bala na kaka, tala vie azana ango, azana ba jeep, azana mbongo. Ba mamingi ba livra bana na bangwe pa ya ni bala mbongo. Soki mwana azana sentima wana sa va. Mais soki mwana bo ili bala bo forsa kate. Mama lobi ye na mbojimai apasa vie ou yo azaki maltrete na propre ba parana ye. Mama Irène na limbisi mama pesa conseil na ba mama po makambo ala esala makati na generation o ezali ke mwana mwasi olingi na mobali wana te lokola saka kana mbongo po famille eza na pasi yo foke noza lokola marchandise a famille po sunga famille kolinga te mama biso lokola zaki joli papa na zaki na mbongo na ki mama biso lokola tongela koko na biso ndaku ba livwa ki mama biso mamso za ki d'accord te ngwa ki makali bala wana pesa conseil na ba parents o ba livwa ka bana bango na mibali ya batambongo c'est très dangereux bolingweze lokomo mutema mutu fo accepter ke naza mureze ke naza mure ba forsa kate oui mama nanga ba forsa ka na vie azala ka mwana muke muta ko sunga e azate tala mama nanga botinga na age 18 ans. Le maman a 54 ans. Moi, si je suis à peine, je suis cassé dans les autres. Je suis à la santé. Mais je suis à la traitement. Maman a peine à la peine. Je suis à la peine. Je suis à la peine. Je suis à la conseil. Je ba famille ba lokota ka bana batu ba o ba zo bokola ba orfela ba o ba zo bokola soki bana ndenge nini boza la kamite maman maika ninga na kola bien na kola lit. Na kola gâté na famille nanga. Donc eloko na ko kabwa na famille we ezate. Na kotika la koma muluba ata mukolo moko tenga mami na za mutu ya bandundu. Na za na Canada, pesa ka conseil mingi mingi na ba mama. Oeza kozana mwana, mwana koli ozo ebisa ye esi okomi mukolo, zwa kaze me ata pa mwana mbalo bota no kaka, azana vie ya bien. Non. Bolingwe za lika mutema ya mutu, il faut endima. Yango ser mama beti solo makambule ki na vina ebande ko nanga mokileza na ba reality okomona ngolo ko la film loko la histoire moko songolo na sima ba kotia panalala yango na lobaka yo zana mokilo mona rayondo zaka na ba problem nga na zana ba problem de ko nanga ba o bazana ba problem iko leka yo bazali ba o bazana ba sije ko leka yo bazali nga na belaka malade linko tikanga te batu bazo bela ko leka yo bazali pe sans nzambe merci ndenge to lobaka za maître ya tempe ya circonstance nzamba lola azwa lokumu pona histoire ser mami azali choqué aza pe na plaisir mais apesi ba ya na enyo so ba kolanda solo merci po abeti ngo na permission ya ba famille na ye
Maman Irène, même ikota papa na biso a beaucoup langa. Ba tata moi si na biso, ba ye baka na ba onkinga ba lokota. Maman Irène, na tika la pe na zalaki na tonta moko, maman Irène na kangami loko, il faut ba sale langa na libota wana. Na ba tata moi si na ba ndeko supporte ba caprice langa. Na zesko na lemba lemba. Mama, ce que Betty n'a maman n'a pas tombé, botika et mutazelo ko la poupée, botika moi la souka n'angai, maman ira attendre que qu'on nous camakambu, ce que Betty n'a pas maman, ce que manika kolé la barobo sanga, maman soit condamné ka ba grand frère maman, na ba grand frère maman. Même bande ko papa na biso akufa, maman Irene, papa a boko linga, est-ce qu'on a za mutabandundu? Na famille ya papa na batata moi si n'anga batika la ko finga nga ta mukolo morote ke moi na ba lokuta. Naza fi mwana kola ki gate. Naza mwana ose papa zoli ya tiki biloko wole biloko wana eko zala yanga mami. Bako se dejene na ena le yanga, na katina maki ya ganfwe na nga, ganfwe ako beta nga. Me kaka ye mkolo sa su maki na liye lo koso, mami yo nina ko liya, ya kako liya. Me biloko nisipa tika kananda kwa na papa tika nga mna liya. Naza fi mwana zelo lo koso na kola lo koso. Mama biso otumba soso na keko longola omona kingwa soso na longoli omoni sima soso na lume soso a papa mama mwana oyo bande ko biloko na bino eza kuna mwana oli kami me mama na nga atazole la mwana oli kambuni pono senga kite jamais binisa ke mwana ba lokota azeko gangilanga lokola mwana nyoso na ndaku yango bayana nganza balola bomba biso nde mama biso atiki biso bweto zala kaka boyi toko amba koko to simba banzete to mbe na bolumera na za mwana tuka watena za ndaka libala me na manifesta ka be fe ya bana suka meme pa grand frère na Canada na zaka ka mwana suka soki nga voiture na nge kufi awa na ke kozo ya grand frère na nga mwana tuka na biso mutaji betse na nga ko ba mamia ye ki kozo mutuka na yo ya na ko benga mami bino boza papa bia ya toza na manifesta ka be fe ya mwana tuka ti lelo matle tu ki mamu bimbala nga. Na pesi nzambe merci pe na limbi si mama Boutinga za na France aze pa grande sœur nanga nga za na Canada kolosoka sungi biso na décembre to ke ko fêter kuna fami mobimba na famille ya grand frère nanga na famille nanga to za na France kuna yango na beti sologiste pona ko pesa conseil na ba famille za ke mwana lingi libala te bozo pesa la makasi botike loko wana tala mama nanga lingaka tata na tazala ki mukolo ya makasi mama nanga lobi papa wana tanga zo luke na makangu, bana na ye baza mikolo ya mama abiso. Me loko a zaki na mbomba koko langa ba livra ka mama abiso kuna na mbojimali. Mama Irene epe si pasi. To sunga naka. To zakamite mama lamu. Muli ma mama abiso akufe pe manakimia. Azali mama sheri ponanga. Soki ba bandeli mukina pona mama na opona ka mama na nga wana. So abone mukina pona pona wanga papa nango akufa na mama nanga bakufa wana ba papa nangai o bazala ke ngana zalelo mutaba ndundu na ebi tuluba te me naloba ka français na munoko na biso ya bataba ndundu ne tuluba na ebi angote mama asala ke ngana zala mutaba ndundu mama nanga biso tokola pa soto baka français na mama so na personne eso nyoso me munoko mboka na biso pe to ebi angote lo baka munoko mboka na biso bataba ndundu ne tuluba na ebi angote. Nous avons la simba mili ma papa en escabakinda, aya baba mona kinya bola mouni kebele, noka kozananga pe bembe de mama nanga linga ranga, mama nanga bwaka nga na ide te keba loko tanga. A bwaka nga ide ke na kufa nanga trase zalate. Tala mutaba ke alobi a bwake la kanga isika mama loko te la kanga te. Aye bakate na koma kiwana ndere na bwaka nga mwa libosu, mama Irene, nga imwa na ba ligo tanga makasi. Na koko meska na ndengeni, eske mtu moko atombola kinye ako depoze nga wanae. Na tambola kindenge nini, konyange baluka kie, mama Irene, mama yusabi akamwaka, ndenge mama wakufa loko tanga esika wana po ya buwa kila kanga wanati. Me loko ya zaika nzinga nzinga ebe venema, yangwa ya kikumuna. Pe alandela ki, nzamba pambole kamem kwa landela ka. Me ba mama konse, atoza na pasi ba ofelina ekuma. Oui. Mama linga nga na bulu na kufa. Il a fallu que tu te rendes à l'orphelinat. Ou bien, tu as dit que tu te rendes à l'orphelinat. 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 Tu te rendes à
na uti France to zaki bien na mama to benga na gana mama na bapel video kolo soka sungi a omo na bana na décembre ya mama irani beta li solo pesa concert to zaramite a malamu tango loko ti mwana zo boko la zo e loko la mwana na yo tango zo boko la mwana mbanda mwana moko orfele moko bo orfeline moko boe zo e kaka loko la mwana e ba mamba bwa kaka bana bo bwa kaka te bo kenda kokaba autant on boit la poubelle banyamba ko iko lianga na ko iko kata mutema o bébé civil nga meso déposer nga tel bosolo pango moko boye mutama loko la mamu anso ki nga boko langa lona za la ta mutu e ko za la kutu malamu e pesi pasi ya moto bi mama mami na Canada nzamba lola apambola yo libota nyasi ya mama mami na cité na ngano ya famille na bamuti na pesi pe ba précision makasi ba keza ba parce que ba limi na ba honte mais li solo ezaka po na kotali sabatu ke bata malamu na mokili bazali pipo ko sunga ba mbatinda kabana na libala forcé contre volonté ya bana ezali défaut ya mwana senga kana bino bo partager ba sola mama Irene parce que biso sela ka proverbe 19:20 po sunga yo nanga na suite ya vie peut-être que mama moko zo ko envier mwana mbali moko za na mbongo sesa mwana yo kinde ko betela ka etour dendela ka papa na za na mbongo soki mwana zo linga te tika e amour ezala rapport na mbongo te zel kamba mitema to tika e loko wana to lebi bongo pa marambo ale sala marapela mukili do nzamba lola pambola mama mami a pambola bango nyoso libota mobimba a pesa bango bolingo tala mama mami mama aboti ete mtabengisi na poto grand tiama na bengisa pauvre mama banga kufa loko emile mambo ye kindela ye pesu kam tabengisi mama abota mama mami do mama irene ba grand sela ba grand frère ba ozo mama wana penza mama na nga chose grave mama na nga na sima na nga za na mwana ti. Banda bota nga mama na nga za suze mite kilonda kumi na senga kaka abota ti. Mwana ka mwoko. Tala nza melenga sala ama kamu. Tolimbi si mama. Mama zaka na mwana mwoko ti. Mama za na bana senki. Na nga na baya na nga na soko mama kufa. Oza loko la mama le kina biso. O bandi kolobe la biso na lelo. Mama na nga za na France. Baya na nga sobo yokse di solo ou. Azwa bolingo mamwa kufa ki azakisa ki biso. Yango ye ame mabiso na yango. Azala mama ya kokabolate. Ta mama kufa lobini boluka mama wana. Paske ma ebi ke azate matiki biso na mama musube ba male musu bazali. Azala loko la mama le ki loko la le ki ya mama na biso akufi. To vanda na ye malamu akabola biso te. Bolingo ba yaba opesa mama na nga mama ya nga na zana Canada. Mena pel video kuta mama bazana ya na kuzini ba olamba. Mama la tiki toko, ba otu kwa masuki na mama suki bako baka nyo soye na chateau do. Baka yi mama suki weza kana mesh. Ba bendi mame longi, ba benga la pel video na yaya bazo lamba. Yaya zwe pisa nga tobi maki tongo na tiki nan mamba kange suki na kesa abashia ngoto o lamba na biso. Mama irani, tango bakati video na leli nga bi, mamu abota ba na mute mandenge nini. Nga na za musika na kanda, mama na zo vanda kuna. Bana ya na nga bazongi si bolingo, bazo suko kwa msusu na kati anda kuna bango. Bota la mokila nzambe ndengezo kende. Bo partajara masola mama Irene. Ezaba histoire. Fwa nzamba lola opambo la bino. Biso se la ka proverbe 19:20. Pwe sunga wana suite ya vi. Tan to lo baka Jezi Kriste refien bientôt mwa na mouta zo zongeza ka silo gante. Mokilo toza na sena tan o tozo ka ibele. Pe tozo mwa na ibele. Liso na beti batu. Baza pe na ba histoire abo yena vi bazali. Loko la se yan biso mami na Canada. Nzamba pambo la libota sala bango bolamu. Azon si la bana mama o mingi bango nyoso 5 baza la beni au nom de Jésus Christ de Nazareth. To komi na biso na suka soko za liso na ngo beta ko hésitete. Témoignage na yo ko hésitete. Benganga na numéro suki na 38 na WhatsApp to ko yamba yo. Se la biso voice o soit benganga to solula to beta liso na ko hésitete. Quelque soit liso lo za ensuite mama ngani tanga kombo to tanga. Sobi kotanga te toko tanga te même témoignage. Mama ngani témoigner mais kotanga kombo na te toko témoigner bola mwanzambi. To sala ka nyoso, to sala ba publicité, o fungi sa entreprise no moka ki toko ngo sunga communauté, o ngo sala mwa publicité, o zote ka bakabelo no loko la Olga Mokonza kabelo te kaka ko hésiter te. O zote ka bakabelo no loko la Grace Frère na kat sa Londres te kaka en groupe en détail ko hésiter te. Ozote ka ba mafuta no ngosa ya pibiste loko la mama Cornelia Lutadila na kati ya Alman Grass Light. Reobote boutique kolata kitoko ko hésitete benga biso to sel o pibisite. Même loko la vien nga Antonio Niala. To sa la pibiste ya mama Benali Kito solution ba bi service traiteur ya Kano na kati ya France to tika la ra ala yo. Benali Kito benga biso oza la jamais desi.
tosa bisté ya bandeko nyonso ya Edith et Marquis tosa la mama vie na Katia Fribourg ba fantasy na ye tosa la Kairita Chimuki tosa ba bisté pro na ko sunga communauté bo benga biso na numéro oyo o témoigner ato lingi ba dédication mon collègue Busta ki na anniversaire non disons ba tia photo ba souhaiter joyeux anniversaire na Irene Bundestivi ko hésiter te benga mama Irene na numéro oyo toko selo service non ki toko oza jamais desi. Nzamba pambola bino pona patience na fidélité na confiance. Ndenge na lobaka soki mwa na mutazongi te toko tia lobi pona kobeta ba histoire vraie la tolobi. Bye bye. Na carte de France balobi service traité et décoration na carte de France ezakaka moko balobi Lucas Sernanga benalikito biso moko to benga ka une solution parce que ayi coupé sa solution na ba fête na bino ya mariage ya ba anniversaire ya ba qui ba réception tout bo sa la babi benga benalikito nde makambo na minute na carte de France tantino alamba kitoko biloko propre balobi ya kosamba ezate oza la congolaise ya Brazzaville camerounaise, ivoirienne, congolaise, RDC, azo qui peut me coloter, à ça la katou, balobi benali qui te solution, ou me la pour la 4 France, France, ou me la ba poignant sur la minute, tout le monde a ka benali qui te solution, balobi pesazou a te maman ya boui, à solo la ka bien, prie bien, moussala ya bien, ah maman benali qui te, osa ya nzambe, ou me la.